www.news.com. Lelo motula na biso ezali boye. Pona nini ba papa na lobi ba papa na dehors ya mariage na ndako azana moi chéri na libanda pona nini micro ya Congo lokole etamboli na nzela po toyeba eyano na biso ezali nini na ba papa mbote mama pona nini mibali mususu en dehors mama na ndako bazana moi chéri pembeni pona yo lobini mama Deno ngozano osala so isimi no baby osala so sim blanche te ozo sim blanche te sim blanche pesa peut très importante mama na ngai so balelo ba no petite sœur à quartier eza pena tinati mais mama zakaka mama zali mabeke nde ozwi mama obwaki mama libanda lelo le pondu lobi kuna pondu lobi pondu et moi moi les pour faire salade moi ba multicolore pour faire ça la rater mais siko osande nandenga mabete nandenga mabete siko ndeni nandenga bien olia libande pa maman omona ngote non obi ya on faut zuleka deuxième tiroir maman sera ebara quoi ebaka yota bolingana na ina komba papi nandako obi sim blanche oyoka bébé mochou soki quaker soki mayonnaise oba kombo ebele okozwa diamant blanc soki pomme vert na ngai soki nini na ndako kaka banda bayeba yo kaka papi ebenga mape kaka papi kaka pomme vert mais kuno ozwa tala ba kombo kozwa mususu ba kombo no yo kandeli oh mais non mo bazo benga ba kombo wana mo wezo la qui pena que noté de ça va de naza pena sim blanche de une phase petit quartier phase à tala muto wanga na te banda ba koko na biso bazana na ba sim blanche bazana ba petite sœur à quartier ata muto ya lobby allié na émission ya lobby non te lukuta bakosi te bazala na bango mais ça non normal faut trouver un normal ça non ya makambu via moko ya na tire ça ngo ele kana ngo ezala kana ngo mabeke yo na pane na boakisi yo na chasser yo pona ngina ozoka non te mama na kola kisaete na kola kisete eza ba sentiment na eti et ça va plaisir tikana sepe sa chérie nanga tala obi on a biselo moko mama obi so okay so mama outi musalo ye okompe na ndako boye omoni mama bonjour chérie bonsoir ayambio bisou bou longolo chemise longolo kechi zelo za mpe bilo sa yo sa elango na te na pose question te pour la question ça ba réponse ça ngai merci en dehors ya mama na ndako kozana moi chéri libanda omoni na ebite pona basi na biso bino ba mama na biso mais na bamboka musuto monaka ata moi c'est à côté libala aluka toujours implice c'est-à-dire libala e banda ka messi la raté to saki na période moto kutana to ebani na banda ko landa net yo bo sali ko fino kitoko so mbala mo koti na libalo longole ko mocha kovo ozomo ateke lo na lingara ona sima ko firo na bandoluka kango kaka suna moni ngo libanda na osaka na tendance na kende et puis bon ba mama libanda pe baluka toujours ko corriger ba défaut ezana katandako pour ba défendre ko komi habitude to mesani nango moko bon lo la zane mobile na ngasi ya balinga nazara na bitite so azo ya hotelanga pa na biso benga funa tia moi mais le rôle la sia zwinga akutanenga bongo po aza déjà yanga or petit libander mon akutake na jeep lobi moi pantacourt lobi kilote moko susia muke sali moi masque donc ba valeur ajoutée ne sala ke na kozonga ndako mais lisu mo ezotika la kaka donc mabena binonde ya mwana il faut tali ata to balani mais moi plus moko fo ezalara
Pour ma faiblesse, si la raté. Chaque jour. Toujours, non, et si la raté. Mais pourquoi sa maman qui non, elle te lingana qui nous a qui boité, si qu'on nini, au comme sous boyé. Pourquoi il s'est pour maman changer, pour maman talaka, maman sous maman babana et les qui la caille, moi à s'occuper dans des grands occupés dans le bousser. Et ça m'a bêté. Momoni, ce qui n'a pas ébissio au yo faut ça la pose pélisanga. Et ça n'est pas mon ami c'est pélissi. Mais ce qui moi surprise comme on tapano. Na kolit nana bande ko na za ba semeki o babala na famille avayo oko banduluka pe ko yeba baguna ngana ba faiblesse na ngamusu na nzela na bango comme ça ngana linga mingi fumbwa yo mesensa ngama tembele majumu suna moni fumbwa na monda kala na pembeni na moni ko ndira ko moyeba nga mais yo olinga kana ebiso ke lambela o mo ke suna o moya na ebi déjà le réseau kutanga ya su surprise te non pembeni tangu na ye abando contrôler ngana matoi atali manzaka d'abord a desserrer ngana ceinture cravate mon mai abandina na mai et puis azo pianga mai aza pembeni azo fixer ngako za nene ti maman na biso cameraman mais abendi suki ne bien naturel taninga za kitoko na lulete mais ezaka pona lo bandenge ezali ozomona mais yo loro la ozanonga donc comment nango bon et surtout que soki mwana mwasi akola mingi pembeni ya mama akoya mingi nezaleli o mama na bango azalaka nango epa papa na bango aye nango na libala epa nanga et puis de liloba o mama lobaka ne mokolo azwa libala po bamisusu aobala mama eza biso omona ezosimba te ezonga na so omona abetu ya koyebisanga mais bamama na biso ntango bazala kokende mabala bayebisaka bango ke mbeto na yo bapesi baleki pour dire ke bebe bongo azalaka akuna ozomona donc c'est un peu ça. Merci papa. Mambona nanu biso moko eza naturel donc to eba na phénomène wana te. Moi sine azana azana ndaku mobali abimi libanda. Bozo loko moko eza kati ya mutu na kati ya mobali okoza musu okoza pepa à moi cité. Biso mobali to za sentiment ebele par rapport à moi si. Moi ça refanda mususu ata inane hein. Olingana mobali te mais mobali okokate oko supporter te. Mais tant on a un sentiment tout le temps, au moins que maman va nous déranger, maman tout le temps, maman tout le temps, maman tout le temps, aza muta olembati. Par rapport au sentiment na ngana ya o yangeze belé par rapport il faut na tirer. Na bala qui est bien si. A kokate. A kokate. Peut-être so mbala ngwaza aza peut-être moins faible mais mbalo ma solo. Moi te que non maman va déranger ma casse. À cause de monsieur aza batana ils a bien été msoza malade mais nga kufanda tena supporter ti akoma bien azasundi nini zo mpona wana zaba aide wana bazaba aide ya mama bazaba aide bazala kaka et puis bango el moko basolola pe bien pour maman déjà soit comme nandago basi on to complémentaire ceux qui azana moi enseignement bien té ceux qui a pris bien té baté aki bien té tant comme nandago baka ko solinga déjà bon moi ça autre mais ça te afandi makambo comportement azali na ngona début ya bolingo ya jeunesse échangera comme na makambo mabe comportement changer aïba sur s'occuper no ambetu te aïba même couler na yo comme tout un problème ba langage communication insolable ouais OK servir papa na bino oh bona budoki et comme ko servir papa na ba difficulté oh na début ezala boté bon comme aussi au médecin déjà moi ça autre mais até aussi porter ka maman bana ils ont prendre mais tant au Kenya libanda mais ya tika ils ont prendre kuna quand même ça va ils s'occuper non bien même na mbetu kitoko Zendenga ba papa musana bango wana taza mwase kitoko zongala na ndaku mais akomoneka pamba de souci na eka posa na eka faza ka mwasi libanda po ba bimaka naye mama monika ka mama retard de zendenga ba papa kaka phénomène na bango mwe ozana mobala assemble la vraiment banga ka nzambe wana ko za yo moko mais so za paye ma watro mais yo pa pasteur ça va ngai pasteur ça va en tout cas nanu te onde ba kama pasteur yozo ya tongo zo ke poko pasteur ko ba protocolaire bazo zoete oyanga vena mela ke mbondo eloko ezate amen ni veut faute ya mama sili na lubi ngwana na lubi soko mama simbi bien bon papa ko kene de gauche à droite te maman simba ko bien te maman simba ko bien mais yo simba yo bien ye wana yo ko tikala na ye ya solo eza bongo te mama ata yo mo kanza kasi yo bi malibanda yo na mama so sala nyonso pona yo
bobani na bo jeunesse si boko miko yo lobi ke téléphone akana mwa mususu za pembeni nayebi te mutu na mutu aza na ndenge na ye yo za na libanda yo za na te libanda nga naza na libanda te nga sambelaka naza chrétien owanga linga lelo te en fait eza question moko un tout petit peu compliqué mais sinon problème ezalaka de tous les deux côtés parce qu'il faudra savoir tant au salaki engagement qu'est-ce que vous vous êtes dit. Parce que ngana lobaka, l'essence du mariage, c'est le premier mot que vous êtes adressé de tout cœur. Vous comprenez? Tant au bolobi que non, je t'aime au fond de mon cœur. Ça veut dire que c'est vraiment au fond de ton cœur. Alors, tant que mako moko akomi ko bimalibanda, ils soit papa, soit maman, n'est-ce pas? Soit papa akomi ko bimalibanda, soit maman akomi ko libanda. Il faut maintenant se poser des questions. Est-ce que satisfaction est zaka kandenge zalaki au début? C'est ça le problème. Alors, cherchez à savoir de côté à Mouto Azo Malibanda, soit papa ou maman, insatisfaction na ezo utana nini. Maman azo satisfaire yete na nini, ou soit papa azo satisfaire yete na nini pour Malibanda, et en ce moment-là, bokoki ko résoudre le problème à l'amiable, en fait. Je crois que impression nanga na ça na émission. Boyoki ba papa ndenge ba pesi biso ba réponse na bango. Conseil na kopesa et pas ba maman. Ba maman yeba ko batela papa malamu de façon que abimaka libanda te. Yo pe papa soki maman zo yeba te la kisaye. Boloba kitobala na pour les meilleurs pour les pires. Est-ce que muninga zo yeba te faut ko la kisaye. To comme na suka émission na kopesa merci na maman Gidil Bisengo yene mtu azuba image o. Na za kopesa merci na Patrick yene mtu rolamba bilubu ya lelo akotia biso na Nicolas Mesa Potolia. Na pesi bino nyonso bande kwa Congo lokole. Merci na pesi bino mbote.